Angola a boyi base. A boyi base na kati Angola. Alingite. Ya peyi moko te na mokili oyo. Epekisami. Ah, te. Gouvernement Angola. Masolezo kende. Vraiment de plus en plus kito. Angola se so tali bien. Na modèle. Yango basoda na Kinshasa na Zaï. Botika bajia. Oke na Zamba na mundu kimo amulai. Tala biswa na lala kia banda tongo tipoko. Banda lobi na zakakawa. Na liye kutute. Davas bokansa angoni. Teatre de chez nous. Monsieur Zazui, a longo li chargeur, a zo kotsa masasa zo bina. Bokan tsangoni. Publicité. Monsieur Zazui, a lati ba teni ba maske a tche partout. Bokan tsangoni. O koti na Netflix. Tala. Wane za théâtre te. Oyogi, nyoso boko sala. Tout. Kaka bato ba okanza théâtre, ba obete le bino mabou. Tout. Parce que zate ke mboka moko neti Congo, et ali mboka moko, Zaire zana kimia, bitumbe zate et logote. Wano go saba théâtre wano. Ndenge zagina tango akala. Tango mboke za kimia, kalme logo moko te zali. Soki bere vera zoya teng misi loboko, Bere rusha zo tambule na demarche mogo loko la nyoka. Wana tozo kompare. Bere ver kota koli. Kansete ba parashitista kitia. Abeti shit parashite tigali. Parashite mwe kangami. Ezo kwea, ezo fungamate. Afungoli dezyem. Wani alagi bongo. Mebino sikoyo. Ozi munduke uchewana. Potata la munduki ya mwago, modela ngoto mwona ngona wa polisete, ya kitoko, e gatape. Soke kaleleo wana. Webi nengo upakatambao. Webi nengo upakatambao, loko la poliete. Yo bako beto lisaste. Bako kangona mabokote. Bako lando bako peksa lisasi mwagote. Ti baheba kangiyo pena maboko. Permite a instalação de bases estrangeiras no nosso território. A nossa Constituição da República de Angola não permite a instalação de bases estrangeiras no nosso território. A nossa Constituição da República de Angola não permite a instalação de bases estrangeiras no nosso território. Isto não foi. A nossa Constituição da República de Angola não permite a instalação de bases estrangeiras no nosso território. Isto não foi aventado em nenhum momento durante o encontro que nós tivemos. Ou apenas vamos ter a cooperação no domínio de defesa e forças armadas, que incluirá a formação de quadros angolanos das forças armadas dos vários ramos nos Estados Unidos da América e também a criação de condições para que haja instrutores americanos naqueles setores que nós precisamos da formação para a melhor ampliação da cooperação nos vários domínios aqui no país. Luiz J. Bandeco. Sozana ndeko na yo azana arme. Pekisa mamba chiko sana ba teatro wana. Oye. Bino pebo chiko kumisa. Po nakatia Zaire. Tina mkwalelo arme zate. Mkonza mboka zo sana nyoso kwe koma. Yango ba bongi sikitona. Yango ba zo rekrite batu. Yango ba zo fisa la ba formation. Me ezate. Na bande lango kombe de fwa. Combien de mille fois? Exacté. Hein? Même temps, mon konzambo kaye, armé za la karate. Et koufa kala. Babomango kala. Kala penza, et koufa. Bote, ba papa, ba mama, bandego.
Bote barando na barandone. Bote batoyo balinga karando na baoyo balinga karandote. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bébé. Bote ba Sainte Honorine, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko na kati ya Kinshasa Congo Zaïre. Po nini na bino ebonga armée donc faut kufuta bango pe bien. Pe faut bazana bakamoko ya bien. Condition physique à bien, collier à bien, makamutu à bien, bonne santé et banina collier ba kisite. Collier et l'équipe ba kisi et a dit collier et tetaganzoto et tongaganzoto. Maya bien, collier bien, bangungite pour la malaria, babiloko boy. Donc, condition bongo. Et puis, ekozala bien pour la mboka. Donc, ekola kisa mboka, eza sikoyo na position ya bien. Même dans la police, de babenga rake, bana mayele, bano akalme boya. Baoya te po salaire ezate. Premièrement, salaire eza ya malunga te. Deuxièmement, ba futa rapete. Donc, biloko o esengeli fo ko futa ka na priorité ke ko futa depite. Po de ba depite, on pe ba leke bele. Ba ministre ba leke bele. Ko le kamem ya France, ya Belgique, de bele. Moussa la pe o yoyo. E ko servi na mboka ba salaka ezate. Mais si ko so ki ba enseignant, numéro 1, va fonctionner à l'état wana. Baza bien, bien payé et puis eratakate. Donc, na ba enseignant, moussou ba kolo mwala payé étranger, ba kolo yana zaï, kolo ka place ya ki enseignant. Ba kongole la ba zaïwa ou ba libanda, na ba étranger, ba kolo ka moussala. C'est qu'on armé na la police. So ki bazo futa bango bien. Boza na tina tebo benga ke. Bano ya kali mama yele boya ke. Ba ebi de la salere na kuna. Au contraire. Eko koma siko kopona. Eko koma pinza oye. Ba telo ba formir wano rampli. Komono nani. Paponunani, na kalcho bundaka to bundaka te, kompo te manu yagi na wana klas, do makambwe bele bele, do ma opona bano ya biye, oto sarababo tina yo, oto sarabamama kalche, otinda maka, ba kestyo ko salawana. Ta ou mwana remplir biloko wana tout. Yangonde mte salaga. Mwana wako servir na quelque chose. Eh, eza bongo. Na kandisa bane bele, meme lelo na karche. Ou mwana mama lo biboye. Te benga mwana wana atindama. Benga mwana wana so ake sombele biloko. Vraiment, ayaka nako penza. Koleka kutu mbongo opesi. Ela kiso hii bagate. Ela kiso kine sombaga ya pli ya sete. Oya kukoso sombi na pli wana. Bana mikebe bitina makamone sana magate. Metango kukola okoyeba. Babiso tokola bongo. Bongo. Bien siri nga wanoka nsangamu hii. Mebatu musu nandagu maunawo hii. Me de plis en pli ba mikolo batinda anga mingi. Mebike nga mna tinda ba. Ba komate pona ye, ye so wa kei, biloko ya gae bele. Na ke, ah, kotina, pesa esani, makasa te,
ye pe atango ayaka ayaka na biloko ebele tinde ekala na kue omwe na bisika yabo yokende yo moko kokamba batininga makayabu na kue mengasi nakomaki pa lwemba na umelike na yeli bango makayabu na supu batutu babini babe uti mosika kuna wananga na olobeloko te yaka na boyi mpe kozwa kado na kei bakomprane te mwana azaka mwana malawa bakomprane miyibi ya ndako na bango mosusu ye te alo bandeko biloko wana twekontaka bakokomela bino na formule bokoti me lelo oyoyo general Kanyama zoloba bamama tozosenga botindela biso bana bino malamu botindaka te bazwaka baoyo me se normal kulu na sikoyo asimbaka lisiete epesaka po akalaka mama mapa azwa de mapa mama opendela teki te moi mpakanga sani ya mapa eza te kulu na ye naposami basani ya mapa te yalinga mema papier bambongo wana zwika de mapa gaze lisietika na lipeka siko soka yoki kopke na polisi bazozwa bato tokeka master yozala basika triste akei po kuna bado plonge na bakamion sito kosambela batyai na balabala batyai teke na kan wana kombo na kafanda wana te azobule kaka batyanga na balabala nakanisaka bavoitire na kwe ya gambela natala ya bato mosusu baoleka boye batya biso na ip crime tolukaka bakina mpe bapesaka biso baparti mpo na kokanga bango te me mpo bapesaka bango parti donc nasepeli de plus en plus angola siempre a subir do komata na komata bandeko so nazosepela na tina donc angola ka nde bozomona wana bande ezwaki independance na 75 tito komi na les années 90 angola ezalaki na 70% ebele ya ba illettre bato batanga te o bobenga bazoba babiso bazoba ebele 70% parce que bana mibali baza na bitumba avant l'âge si batindie bakokangaka tina kati ekole tina ekole bayekozwa bino keki soda do moi otangisa te bana basi bilanga na kotoka mai do makambo ezalaki ebele eza kofrene bato moi ya kende kelasi eza te kaka baoyo bakei na bourse davantage gloire a die mpe gouvernement abanda kotinda bato mosusu na bourse eza kokipe age te na bana 8 ans bana 10 ans do batinda bangola ebele na libanda sikoyo wana nde ezwa mpe role na bangola sikoyo bazowuta na Zaïre na Congo Brazzaville bazozonga sikoyo na Angola bazoya batanga deya na Zaïre batanga na Congo Brazzaville do ntango bazoya avantage wana na bangolais oyo bayekola babricolage modele neti kobongisa televizio atotanga nango te modele kosala baradio ya libaya mécanique bawana tu na kati ya Angola ntango oyebi yango bazomona neti otanga yango na classe yo bongisa radio ndenge nini mpo kobongisa radio fo ezala kaka otanga yango na classe bangajo mbala moko na televizio Angola TPA yo moko ozokamba alors yo po profite
parce que ceux qui n'azaient pas timbé le pour ben gars français tabar le bon français suki baebika bano babong sa radio nanchili ba mécanicien yanchili mais l'angola baebi déjà portugais au bosana pour colina zaï to yebite au botamana zaï alors au égo la portugais et c'est oyebika mosala atomo ndolo bana basini me musala oyebi yango bien e po ngola za kosuka bongote tang bangaje yo batindio so formation 6 mois to inane na poto bazo fute pe mbongo ok li poto e double deux fois bote la bien bache yo do moyo ki mezate poso zonga poko zadena ndako no poso tonga deja kako chaba chaki wana kaka na demwa ubano tonga de anda kuna. Alors, lelo on Angola, batamaye le bakomi e bele. Siko 70% yaba zoba d'après bino tomouni na bangwapi. Tomouni na bangwana Zaïre, soki président Fati asali makasite. Eh, pondengi ya yaki wana tangalo baki mboge kufa naza sit sa kutaki 80% bazoba bandoyi nanga biso na biso bazoba do fa bunda nango vraiment esake tumba mukete naza fier te Angola siempre subi ezo mata seko mata ezate Angola zo suba te azo suba te azo mata. Epa! Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de faire des combats, comme on laisse vivre vraiment, vraiment dans la zone, la chaîne de chaque topo, il y a pas de soucis, je vais qui a ma tata et boss, il y a ni à mélanger, donc on va que ça me donne la zone. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé d'Elengyakumba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo. Il y a pas de soucis, je vais qui a ma tata et boss, les boss, il y a ni à mélanger. Donc, on va que ça me donne mon lazaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali
JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss.